yango wana toza koloba susu baza koloba oyo ezali senko echoué senko ezali echoué te parce que senko akoechoué te akoechoué soki mission ya senko ezali ya kokanga bato na makasi soki bevek balobaki bazwaki engagement babibu bon tokanga bato na makasi oyo alinga alinga te tovandisa bango na table wana bolingaki boloba te senko echoué mais senko ezali banganga baepiscope baepiscope bazali na bametode ya bapolisie te baepiscope bateyaka yango wana sikoyo bakamati bino lelo lokola batemoin bongo bozali bato ya bokaba informatio botuna bango baeveke bazali kozela bino bokende mokolo nini na ngonga oyo esengeli kaka te bakan na bakan ngambo na ngambo baya na format ya monene te na format ya moke delege ya bipai na bipai baya kosangana baepiscope balobi tozali disponible mpona koakompagne bino mpo te bozwa solution ezali likambo ya pasi mpenza te ezali likambo ya kolinga ekolo ezali te likambo ya dialogue ya monene monene me tolingi ngambo na ngambo baepiscope balingi ngambo na ngambo batinda badelege na bango ata na kati ya ndako moke eloko eleki litomba mwa bamikakatano etikali bazwa solution na yango eyango nde ekokotisa kimia na kati ya mboka.